Ça fait toujours un grand plaisir pour nous d'échanger avec vous, d'échanger des informations de l'actualité, les sujets qui font la une à travers la ville de Kinshasa, la République démocratique du Congo. Mesdames et messieurs, de Congo Esengo Officiel Plus TV, je vous salue, je vous dis bonjour de partout où vous nous suivez à travers le monde. Tozali na Esengo ya ko kutana na bino lisusu na plateau na biso ya Congo Esengo Officiel Plus TV pona ko beta masolo ezali ko tambwisa Congo na tongo ya lelo bandeko ezo sala biso esengo makasi tikana noto seka muke po toyebi ke bomesana ko landa biso na ba invité, bomesana ko landa biso na ba Jonas Chombela, bomesana ko landa biso na ba Christian Bosembe, bomesana ko landa biso na ba Georges Kapiamba. Lelo biso moko peto leki awa na plateau na biso moko pour to beta masolo biso peto sala banalise na biso et ça la vraiment bien, ça la vraiment bien au l'air au téléma na ba coin to discuter na bato ya nzela ba confondre biso na ba parlementaire de pou tika biso toponi na biso etano na biso plateau na biso ya Congo Esengo Officiel Plus pour que to sala pe banalise oyo et ko permettre bino bo comprendre lo lenge nini Congo ezali ko tambola na tongo ya lelo. Information boyebi bandeko, sujet moko ezoli ko sala polémique, sujet moko etiki batonyo soto minoko polele bazali ko tala e ko suka boni ezali makambo matali IGF na ministère ya EPST o ezali ko kamba mana ministre Tony Mwaba. Nani kati ya IGF na EPST ministre alobi vérité, IGF alobi tentative ya détournement, ministre ya EPST alobi tentative ezalite ezali barando po akalaki kop moko boye ya inspecteur ya IGF. Nani ya inspecteur na ministre azali koloba vérité. Sujet mosusu boye bipe ezali ko sala polémique wana nde ba congolais bakangi pema ezali masolo matali seni. Seni nini ezali koleka na seni. Pona nini basi confession religieuse oyo bazali ko kamba mana dodo kamba bakei ko déposer PV na bango kuna na Assemblée nationale. Pona nini Église catholique na Église du Christ au Congo o to bengi ba protestant bango bakeite. Pona nini mais en attendant toyoka ki bandeko na biso ba ndeko ya SCC na ya catholique bango balobaki na lolenge makambo ekendeli bazo senga kaka mokonza mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi akata makambo oyo en tant que garant de la nation et ko suka boni awa tanyo surtout batikela ki bango ba prolongation ndenge basengaka ba dérogation ndenge balobaka et si esili tokokende wapi sagesse ya président ya Assemblée nationale et sali oyo kokai ko sala mais tomoni ke bandeko bakomi place bakomi tozali pe lisusu na état de siège nini ezali kolekana na Nord Kivu pe na Ituri. Ba information ezali koya kuna tozoyeba te sikoyo nani azali koloba vérité. Ba gouverneur oyo ya mapinga batie wana population ya kuna, ba député provinciaux ya kuna to ba député nationaux ya kuna. Boyebi ke mikoloti koleka ba député nationaux ya deux provinces wana oyo ezali ko kamba matango na ngongoyo na ba militaire na ba mapinga ba province mi balewana ba député na bango ba député nationaux ba boyaki kokota na plénière moko e utaki ko sale ma mikolote koleka balobaki condition na bango avant ba kota esengelaki bayoka ministre ya défense, ministre ya intérieur, ministre ya justice pe bayoka pe banani ba gouverneur oyo ya mapinga ba gouverneur ya Nord Kivu pe ya Ituri baboyaki kasi kotomboka na bango ekomaki tina matoi ya bakonzi ya Assemblée nationale basalaki o bakai ko sala ministre ya défense ayaki kopesa rapport na ye ya intérieur ayaki kopesa rapport na ye ya justice ayaki kopesa rapport na ye finalement batunyo surtout baki kopesa ba rapport na bango epesaki kimia epesaki batunyo surtout moi mayele moko na moko ayebaki lo lenge nini akoki ko bakisa moi maele na ye pour que makambo wana ekende liboso mais kasi tozali koyoka na cesse ba lobeli ya deux provinces wana na mapinga ezali koyoka na te tokolobela nyonso wana tu gouvernement elobaki esengeli bilei ekita bilei oyo ekokita ezali bilei oyo ba congolais ba kinois baliaka tongo midi. Pourquoi
Thompson, Soso, Quiz, Dendon, nani nyonso tubino boyebi, mipanzi esengelaki ekita ba représentant ya fek na gouvernement bavandaki basololaki bayokanaki kasi na ntango tozali kosola na bino toyoki ete eloko moko te esalami bango baboye kokitisa biloko ekomi soki okeyi kosomba eloko okeyi kosomba bakarton na oyo ya biloko akolia bakoyebisa yo kaka somba karton moko soki olingi osomba mibale to misato to mine mitano bazali kopesa te. Affaire Bin Kikaya akimi. Est-ce que mokonzi mboka Félix Tshisekedi akomi dictateur lokola Mobutu lokola ba dictateur mosusu toyebi te. Kikaya Bin Karubi na lolenge akimela kimboka alobi yete mboka ezali lisusu na sécurité te pona ba adversaire politique ya mokonzi mboka tangu ye azali kosala banalize na ye ezali kosepelisa bakonzi mboka te na makambo oyo etalaki ba carte visa nyonso wana tunde ba problème elukelaki ye esengaki ke akimi bisika pe avandi bisika pe abatami eyebani te kasi alakaki alobaki ete bikolo ezali koya akoloba vérité. Bandeko nakanisi ba sujet oyo tokolobela na bino yango na touti kotangira bino yango awa to bandi na IGF ezali inspection générale des finances. Mosala ya IGF ezali ya kolandela lolenge nini masolo ya mboka, c'est-à-dire mbongo misolo, voilà, ezali kolandela lolenge nini misolo ya mboka ezali kotambola na lolenge ya malamu to na lolenge ya mabe na lolenge ya kanyaka. Bandengo boyebi ete mokonzi mboka Félix Tshisekedi tango avant akomi na kiti na ye bokonzi na discours na ye ya investiture alobaka ete na bitumba na ye nyonso tu akobunda bitumba na ye ya liboso kozala kosilisa kanyaka. Bitumba na ye liboso kozala kosilisa kanyaka. Likolo ya kanyaka République démocratique du Congo ekomi bisika oyo tokomi lelo. Kanyaka na lopoto babengi yango corruption. La corruption a mis ce pays à genoux. À cause de la corruption, le pays a perdu et continue à perdre par an. Nambula moko RDC ebungisaka 15 milliards de dollars. Wana ngaite mutalobaka yango ezali ancien ministre de la justice Luzolo Bambi. Luzolo Bambi ayebisaka biso ke na bambongo oyo ezali kokota na kesi ya l'état te nambula moko RDC abungisaka 15 milliards de dollars. Bambongo wana ezokota na ba poche ya bato. Bambongo wana ezali kokende na ba affaire ya ba privé ya ba individu. Conséquence eza nini? Uta Belge akenda kino lelo Congo démocratique ekoki kokende liboso te. Ekoki kokende liboso te pona nini? Corruption ekomaki lokola devise, ekomaki constitutionnalisé. Mutazozala na esengo tango azali koyiba pona yeye moko a privé ba millions de Congolais. Tokende pa etozonge pa nani na mboka na ye nandako na ye to bandelango na ndako. Moboti nini akolinga mwana azala corrompu. Moboti nini akolinga bana na ye bazala ba corrupteur. Corruption esilisaka mutu bwanya. Corruption esilisaka mutu mayele. Akobanda kosala makambo na kizobazoba po ayebi ke na suka akosale la corruption, akosale la kanyaka. Mokili moko te ekenda liboso, mboka moko te ekenda liboso na sima ya corruption. Corruption ezali mabe, corruption ezali koboma mboka, corruption ezali koboma bato. Na tango mokonzi mboka zalaki nano na kati ya opposition, babandaki koloba ete mabe mingi ezali epa ya Joseph Kabila ezalaki corruption. Tokozwa kaka aspect wana ba makambo ezali ebele ba injustice etali justice. Mais tokolobela kaka corruption. Mokonzi mboka Félix Tshisekedi alobaki pombo kekende liboso ezali na bizaleli mosusu esengeli kotika. Bizaleli wana ezali corruption. Parmi ya biloko bizaleli wana tangaki corruption ezali na kati. Bokomona ete mutu oyo azali kotambola na kati ya corruption azalaka na logique ya malonga te, azalaka na vérité te.
tango mokonzi ya mboka alobi ke esengelaki asala likambo ya corruption bitumba na ye bato ebele babetaki maboko ya solo corruption ezali mabe tokopesa exemple mwana oyo apasaka classe kaka na corruption akomaka na niveau moko akatani asuki moya kosala corruption eza te esengeli mutu na ye esala corruption. C'est un mal. La corruption, c'est un mal qui détruit toute une nation. Yangona bokomona na ba pays organisé, mutu oyo bakangi na corruption. Esengeli a démissionné. Bakangi yo ndenge balobaka na lopoto, la main dans le sac. En tout cas, ce que zali mutu ya bwanya mipesa ka valeur, okoloba te ngai eloko ekomeli ngai yo noki kosala yango te. Ba misusu kutu asi ayibaka kala azalaka na kati ya ba corruption na kala akenda metangu bankete eko salema ezuye soki azalaki na fonction moko boye moto wana ako démissionner parce que ezali dignité mais awe pa na biso corruption to komisaki yango ndembo corruption to komisaki yango musique corruption to komisaki yango lokola G6 corruption to komisaki yango lokola libele mwana zomela libele corruption ekoti biso tina misisa mais sikoyo mokonzi mboka monaki ke akoki komema bitumba wana ya corruption ye moko te avandi atali na lolenge mboka ezali kozala na ba institution nango na ba structure nango aye kotala kezalaka na structure moko ezalaka wana mosala na yango ezali kolandela ba circuit bancaire nyonso tout ba circuit financier nyonso tout lolenge nini mbongo ya leta lolenge nini misolo ya leta ezali kokota na lolenge nini ezali kobima nde mokonzi mboka aye ko pesa makoki na IGF, Inspection Générale des Finances. IGF ebotamina Félix Tshisekedi te. IGF ezalaka kala, ezalaka service moko ekangami, ezali service moko edepandaka na présidence. IGF eye ko bima na mpoasa. IGF ebimi lokola mwana botami sika. Bandeko. Esengelaki IGF wana na tango ya Félix ebima pour que toya koyeba mabenini ezali koleka na République démocratique du Congo bandeko boyebiki toyoka biso nyonso tu ba masolo ke na République démocratique du Congo ezalaki na bakonzi ba détourna ba millions de dollars toyeba yango toyebi makambo ya SNEL boyeba ka dossier moko boye mbongo moko utaka Braza ekomaka na Congo boye ya SNEL ya makambo tali lotiliki 32 millions de dollars ekenda bisika bikenda toyebaka te mutu azwaka mbongo tokoki kotanga kombo na ye te me toyokaka tozali koloba awa boyebi makambo ya mbongo ya Bukangalonzo tozali koloba awa boyebi ke mbongo moko pe ebimaka pona kosala aéroport ya sika na ngambo ya Njili kuna tozali koloba boyebi scandale oyuti kobimaka la mingi te ya ba carte visa oyo bakonza mboka moko ya régime ya kala na régime ya sika bazali na droit ya kobendaka na trésor public 50 000 dollars na sanza moko soki IGF oyo tozana yango lelo te soki ezalaka te est-ce que tongaki toyeba makambo wana na kosekisa bino nga nazalaka na moninga na nga moko alobi ye abanda kondima makambo ya porte-monnaie magique abanda na ekondima pona nyina bando ndima bongo apesi ba masolo abetelinga du solo alobi nazalaki na camarade na nga moko ye bokoki kobanda na ye komela masanga ndenge ezalaka ambiance bozali komela bozali kolia mais ye poshi na ezalaka kaka ya kotonda akobima kaka balobi mama sanazo ya nakena kosola mwa lisolo moko boye tango kende azongi boye mwa 200-300 dollars mwa 200-300 dollars master wana tindenga bandomela ba masanga azolia bilei na sa motema bazolo bakaka ke c'est que masolo porte-monnaie magique ezalaka en fait masolo porte-monnaie magique okiko zala na yango mais masolo pe ya ba carte visa ezali
ezali bakarte oyo babanda kopesa kaka na bakonzi moko boye na bafamille na bango bakendaka oyo bato mosusu balobaka ke mur ezali kosanza mbongo akei na carte wana kotisi yango na mur abendi mbongo il faut ekoka $50,000 na sanza moko. IGF aye IGF abandi kosala mosala na ye nanya yebaka ke mbongo ebimaka mpo na bacertificat ya bana na badiplôme eke bambongo wana ekendaka toza soki na 3 ans soki 4 ans bacertificat na badiplôme ebima te banani bazwaka bambongo wana bainspecteur soki baprovede biso nyonso tolandaka ndenge makambo elekanaka na justice na ndenge justice ekataka makambo wana na ndenge tata wana koyaka abanda kosatandre na eloko wana te. Bandeko botala niveau ya congolais esika azali ozali ko privé na bana kelasi au privé ba document o eza ko justifier ke mwana atangaki asilisi kelasi na mbongo na ye olie yango ya liboso tango kolinga akota na université ekosenga amema attestation soki de réussite esengeli akende lisusu kaka kuna epa na bino bokosenga lisusu mbongo soki $10 soki combien de dollars bozu yango pe lisusu mais moi na peselaki diplôme na ye mbongo bino bolie mbongo lelo a tozali koloba boye tozali na dossier etali IGF na ministre ya EPST Tony Mwaba nani ya Tony Mwaba na ya Jules Alingeti azali koloba vérité. Jules Alingeti alobi ezali na tentation ya détournement ya $16 millions équivalent en francs congolais zo sala ba 33 milliards. Ezali na batu na ministère ya EPST na ministère ya EPST tomoni ministre Tony Mwaba balobi Tony Mwaba azali na kati ya COP pour que babimisa 33 milliards na caisse ya l'État pour na makambo etali ba surveillant ya ba examen ya tenafep outi koleka na examen 4 jours ya exeta o ezali ko ya mikolo oyo kala mingi te bandeko IGF inspecteur na batu na ye ya sa tie mitambo par-ci par-là babenge babisa balobi ke ezali na mbongo moko ezolinga ebima tozomona ngo clarté ndekwa lingete epa leki na bilili alobi te ezali na mbongo moko linge ebima tentative de vol tentative de détournement ya mbongo moko ya l'État tozali komona clarté esengeli bayebisa biso mbongo wana ekei wapi. Ministre alobi ngai nayiba mbongo ya l'État ngai Tony Mwaba tobundisi Kabila pona corruption ngana ya kokota na corruption te ezali bitumba kaka pona nini po Jules Alingeti na bandeko na ye na ba collègue na ye bazalaki na COP moko na Veridos balingaki babimisa ba carte biométrique pona bana kelasi basengaki na mwana kelasi moko $5 eke mbongo esengelaki ebima 2 millions yende tango ayoki masolo wana abengi moninga na ye ya finance ayebisa lobi ke aske oyebi makambo oyo ya 2 millions pona ba carte biométrique pona bana kelasi alobi ye ablokaki COP wana pona ye makambo oyo Alingeti azali koloba na bilili ezali pona kosambwisa ye po ye Tony Mwaba abloke COP na ye bandeko nani azali koloba vérité nani azali koloba lokuta et soki wana te ba vérité mosusu ekobima eke makambo wana mutu aliboso abandaka yango Musemena ministre ya EPST ya kala lelo akoma député national Musemena na yebi na sala ba reportage na ye ebele makasi Musemena zoka ne makambo Veridos ebanda depuis Musemena et kokoma ti na Willy Bakonga elongwe ba 2 millions elongwe ba 16 millions et kokoma ba $130 millions et sengelaki ebima pona ko sepelisa Veridos na minute tozali koloba tozoyeba te nani ya Alingete na Tony Mwaba nani azali koloba vérité mutazoloba vérité zoyeba na te
Moutazolo ba vérité ezoye banate. Nana lobby vérité. Et comme bitumba. Tony Mwaba o bazo benga les meneurs en toge. A lobby lokola. Jules Alingete. A lobby ete ye a détourné mbongo. A komema makambo wana na justice. A komema makambo wana na justice. Mais tokende pai tozonge pai. Bato bakoki ko critiquer na bango pouvoir o ya lelo ya Félix Tshisekedi. Ba misusu bako betela kaye maboko, ba misusu bako wolo la kaye. Mais tokende pa tozonge pai. Depuis que IGF ezali wana bandeko, tozali komona clair. Tokomi koyeba ke mbongo moko lingaki bima ba bloqué. A tozo solana bino. Ezana conseiller financier ya ministre Kipulu je crois. Conseiller financier na lobby azalaki ya kokangama na ebite ti siko soki azaka kakuna. Oui, bakangaki ye. Bakangaki pona nini? Bakende ko bimisa mbongo na ndenge ya na ndenge ya mabe, na ndenge ya détournement. Conseiller financier ya ministre akangami ba million. Après batu mususu batuni, mais ba congolais ba yiba kaka ba million. Nanu toyoka teke bakangie po ayiba ki 10 000. Kaka ba million. Botala lolenge nini makambu oyo ya corruption. Et c'est kotaki na makila ya ba congolais. Soki mutu akomi na pouvoir alobi biso pe tourna biso ekoki. Tourna bino ekoki tour nini? Akoka ko expliquer yote. Tourna bino ekoki mais tour nini? Akoka ko expliquer bino te. Mutu mosusu na se akwiti ndako yebisa lobi ke oh. Biso pe tour ya koyibe kokiti. Ah, bango bayibi bambongo biso mbeto ya to sale la ba congolais. Biso pe sengeli na nto yiba totonga tokende ba poto aprende te bandeko. Te bandeko. Bomoni Congo. Congo na 1960 tozalaki ndenge moko na Corée, na Chine, na Afrique du Sud oyo. Ba Sud-Afrique to bazalaki na sima. Mais 60 ans après, biso tozongi lisusu neti nenge Léopold ayaka kokuta biso. Et loko sala biso différence ezaka ba étage o ba Belge batongela biso esili. Mais makambo nyonso ezo salema na Congo. Soki likambo salami eke bolingi bolandela likambo mbongo. Bokoyoka kaka ke mbongo bimaka boye, mais musale salamaki ya boye. Boyebi hôpital à cinquantenaire. Mbongo bimaka combien? Toyoka kaka ke bimaka 200 millions de dollars. Mais musale salamaki ezala combien? 90 millions de dollars. 110 millions de dollars ekenda wapi? Point d'interrogation. Ngai na yoka ke mokonzi moko ya mboka awa na kotanga kombo ya motute. Mokonzi moko ya mboka awa bapesaka ye mbongo pona 5 chantiers na province na ye. Natangi ka kombo ya province wana natango wana ezalaka Bandundu avant ezala décentralisé. Mokonzi ya mboka wana bapesaka ye 250 millions de dollars pona makambo 5 chantiers kufungola banzela kaka. Mokonzi wana zwa mbongo wana atia yango na poche. Akomi kodondwa, akomi kovimbana na nzela. Bandeko. 250 millions o eza pona bien général, pona intérêt général. Mutu moko azu yango. Na ebite, esaka ba avion de nanto yoka teke yo asomba ki avion po ba ebike ba bloquer yango. Mais bakenda ko investir na ba paradis fiscaux nsika libanda bisika kuna bazalaka na ba intérêt ya makasité. Na lolenge wana IGF ezalaka depuis kalati. IGF est institution et bandi lelo na Félix Tshisekedi te e banda kala. Mais IGF a tiré la kosala musala boyete. A tozolo bana bino boye IGF asia koma ko renflouer ba caisse ya l'état Burundi mate. Hein na minute yoko ba information tozali na yango. Trésor public ezaya ko vimba. Na minute tozo solo na bino. Ministre nyonso tout, mandataire nyonso tout, ekomi soki ekomi makambo ya mbongo azongi mutu. Soki azalaki na likanisi ya ko détourner azongi mutu. Donc na mukuse depuis que IGF aya, bien que batu bazaka tenter na koyiba, bazape ko kangama, IGF a permettre ba Congolais ba comprendre lolenge nini mbongo ya mboka ezali kotambola. Lolenge nini misolo ya mboka ezali kotambola. Makambo oyo tokosilisa yango te, tokosilisa yango lelo te. Parce que IGF ekozala kawana
pe bato ebele bazali ko souhaiter ete IGF ekende ti mukolo Kongo ekokufa. Lelo Félix akokende oya koya apesa IGF bokonzi wana makoki wana ya ko traquer na lopoto ndenge balobaka, traquer les détourneurs. Il faut les traquer jusqu'au dernier retranchement. Donc c'est-à-dire ils peuvent fuir partout, mais il faut bakanga bango. Mais bato moko ba pesa ki mo mayele ngana mona ki yango ezali bien. Et kozala bien te mutu bokanga ki azali ko détourner ou bien assez à détourner. Boba ki kaka na boloko bokateli 20 ans, après 20 ans abimi azongeli mbongo wana bosali musala mpunda. Ya bien zali bokangiye botoli nanu mbongo bo récupérer mbongo nyonso. Soki bokanga ki pona 10 millions et que beaucoup tiennent à 20 millions. Bozwango kaka nyonso parce que azali détourneur. Détourneur na lingala na ebite so to benga ngo ndenge nini pichu na ebite so ki détourneur na lingala ba benga ngo nini mais na lingala facile ba ko benga kaka moyibi. Un détourneur c'est un voleur et sengeli beaucoup ta qui est na bosali banquette beaucoup ta qui est na 10 millions nde a détournaki et que boke kuna beaucoup ti aza na 20 millions bozwango nyoso c'est que nyoso to aza na ngwana eza ya moyibi ba congolais balingi bongo ba congolais balingi tango bokangi mutu ayibi mbongo ya ba congolais ya ba contribuable congolais lingi soki bokangi ye yaza na boloko après bo récupérer mbongo nyoso tout ezongi na caisse wana ndeko sala malamu bandeko ezali maloba tokozongela ezali émission sujet tokozongela kango lisusu boyebi ete Jules Alingete azali pe sous pression ba ebisiye asala makambo na ndenge esengeli justice ezala ya solo ezala équitable esengeli lolenga azali ko traquer bato ebele azali ko traquer ebele bazaka ya régime ya Kabila oyo uti koleka mais balobi ebele pe na régime oyo bazali dossier ya ministère ya santé na tango ya nani ministre oyo ya UDPS ya santé na bosani kombo na ye esengeli balandela yango toyo kape soki asi afuta mbongo ba expliquer biso afuta ki mbongo na ba circonstance nini pona nini ya ye makambo ba interpella ki ete et lobama ki kaka ndenge lobama ki wana après Longondo voilà ministre de santé Longondo pona nini yete esengeli toyo bape pona nini akasi abandumbola te ministre ya économie oya uti kolongwa na gouvernement ya Sylvestre Ilunga Elonkamba yepe batu nyonso tu oyo toyoka ke babzwa misolo ya mboka basaleli yango ndenge sengeli te esengeli toyeba pe suite na bango ekosala biso bien makasi bandeko sujet oyo ezali tellement munene ezali mulai tokozongela yango mais nakobakisa eloko moko ya suka nayoki ke IGF bakendeki pe na RTNC bandeko na biso RTNC kuna bazali na grève tango bakomaki na RTNC bandeko nyonso tu ya RTNC bakotaki panique donc mutu nyonso tu ayebi ke azana maboko o balobaka na lopoto le main sale ayeba ke IGF akolandela ye nyonso na tu ezali à suivre tosepeli bandeko ndenge bozali kopesa biso confiance na télévision na bino Congo Esengo officiel plus télévision bozala wana ebele bosana te ko s'abonner bosana te ko benda batu bolandaka ba émission na biso boko sepela